don't know. Mama di mama ena magamuna e. Kiklose TV. Mo. Bolo baki lo baki mingi to tigela gibi nota. Na bengi na gauche. Na bengi na droite. Mbona te mokini mabima. Ba sabone awa. Ko sabone ena ngo fele. Ko sabone ena ngo ofesha. Ba sa kitoko ba oyo ba bakama. Oya ko sabone te. Eh? Nzama ko ya ko yambota. Mama di mama lo baki. Toko tumbazamba na bashani tuya ba YouTube mike mike. To sabone ponga bilembo na lola na za protocol. Ponga ya mona lola. Sabone ni awa. Kiklose o service ba. Bien. Ni mama misha mona. Ah mi fi. Omonye kola ba win win yeyo. No win. Blepsu in di shule oda. Mhm. Ah voice in a salon dans les classes. Dans les classes, classe. Eh, mon école là-bas, oui, Nyango. Tu es. Ah, ce n'est pas ce qui marque là. Ah, mon école là-bas, oui, Nyango, mes filles. Eh, mon Nyango, école là-bas, oui, non, à peigner. Donc, bazalaka, l'école n'a pas eu awa. Videzen. L'école n'a pas eu awa. Ok, voilà. Voilà, voilà, voilà. Le bif n'a pas eu mape, wana. Kana ba wango libande ekoli yango yo. Kola ngo wana. Voilà, voilà, voilà. Ba ba le kola ngo, sko kola ngo wana. Nyonso tu eza ekoli, nyonso tu wui. Ah oui, sika basala ba pratique na bango, mwana ba bosa ventilateur. Eza atelier na bango. Ok, bosa ba Bonjour, bonjour. Ah oui, là qui est mon salon. On a les boules en métro. On a le métro, là. On a qui est. Qui close dans le binon. On a juste un peu ce binon. Bonjour. On a dit merci. On a battu les gars. Donc c'est une grâce. Miséricorde naé, Eza Nabiso, Obima, Okende, Pégozon à Nabiso. Nakati Naboni Monaé, au nom puissant de Jésus-Christ. Je vous en ai la métro. Bisous, bonne journée, bye. Mama di mama ena magamuna e. Kiklose TV.
Bolobaki mingi to tigela kibinota. Na bengi na gauche. Na bengi na droite. Mbona te, mokili mabima. Ba sabone awa. Ko sabone ena ngo fele. Ko sabone ena ngo ofesha. Ba sa kiteko ba oyoba, ba kama. Oya ko sabone te, eh. Nzama ko yambote. Mama di mama lobaki. Toko tumba zamba na ba sheni. Tuya ba yitsuba mikie mikie. To sabone. Ponga bilembo. Na lola, na za protokol. Ponga yamona lola. Sabone ni awa. Kiklose. O sabiso ba.